Alors bandeko, Nzambe apambola bino, bino moto misana kolanda nga. Vraiment, bolanda nga na bokebi nyonso. Cher patriote, nangi naloba na bino ke nyonso oyo ezoleka na mboka na biso eza nango kaka conséquence ya les accords secrets. Botya na bino boposition na kati te. O oh, Katumbi, o oh, Fayulu, o oh, na non. Problème nyonso na mboka na biso eza nango entre Tshilombo na Kabila. On a insulté Kabila ntango aki na pouvoir, surtout par les Baluba. Balobaki mingi mpona na Kabila: c'est un étranger, c'est un illettré, ayebi eloko te. Nyonso wana Tshilombo, nani, Kabila abandaki koyoka yango. Ce n'est pas que abandaki koyoka yango te, abandaki koyoka yango. Bien que Tshilombo aza na ye mpe Congolais ya 100 te, mais basalaki tu balatisa ye nkombo ya papa na ye Tshisekedi, parce que monde entier bayebi ke Tshisekedi ayaki Congolais. Alors alingi alakisa bino ke bofingaki nga naza mayele te, naza zoba, insécurité na mboka. Sikoyo nga na kolakisa bino vrai insécurité ndenge ezalaka. Nabanzi bandeko na nga, makambo ebandi lelo te. Bomoni baincendie boyo na Kisasa, bomoni bato bakufi combien na Kini banda période ya Kabila. Etango Tshilombo aye, ekomi su pire. Tshilombo afingaki Kabila, afingaki Mobutu fou, mais lelo oyo Tshilombo azosala makambo oyo Mobutu asala. Nalobaki na bino, bandeko na nga, eza tour par tour. Tomonaki baartiste, bato ya théâtre, ndenge babandaki kokufa, bazokontinue mpe ti lelo. Bomoni bamusicien na période ya Kabila bakufi boni? Ebele. Soki otangi bango, omona baleki 15. Alors sikoyo ekomi mpenza tour ya bapoliticien. Sikoyo Baluba baza kobanga koloba Kabila, parce que Kabila apesa bango pouvoir. Bakomi kobanga nani? Katumbi. Tala Baluba nyonso oyo bazoleka na ba réseaux sociaux: Katumbi boye, Katumbi boye, Katumbi boye. Mais minduki to masasi ezalaka na gouvernement. Ce sont ces gens-là qui contrôlent les munitions, ce n'est pas l'opposition. Na mboka ya Poto, masasi oyo baretrouve pa ya ndeko auti kokufa ekolakisa deja nkolo nango eza nani. Mais lokola RDC aza mboka ya désordre, bazwi masasi oyo moto akufeli, mais baza koyeba te eza masasi ya nani. Voilà, mboka ezanga ntina, eza na badésordre, ya badésordre nyonso eza koleka. Bobimisa Fayulu, bobimisa docteur soki nani Wekwebe, bobimisa Esanga, bobimisa Muzitu, bobimisa nani, Katumbi. Donc Baluba bamoni mpa bakokimela te, bamoni mpa bakoexpliquer bato te. Bazoloba c'est Katumbi qui a tué, alors que Katumbi azali même na Kisasa te. Bauti koboma moto mosusu na nini, na Lubumbashi kuna. Nabanzi moto yango azalaka contact mingi na Katumbi, aza vrai moto ya Katumbi. Katumbi place alaki, alongwe, azongi mbango na Lubumbashi. Donc bino bato ya Katumbi, faut bokeba, parce que ekoki kozala Baluba te to Tshilombo te moto aza koboma, mais motu apesa Tshilombo pouvoir mpo na kolakisa ke Tshilombo aza moto mabe. Lokola bino nyonso bobikaka Katumbi, Katumbi ye mpe akokwea ne mpe bakote kuna, mpo batiaka yango na charge ya nani? Ya Tshilombo. Bandeko na ngai, eza mpasi ntango nazomona ke vos frères Baluba baraisonnaka te. Bafinga Kabila, bafinga Kabila ndenge ekoki, mais sikoyo lokola Kabila apesaka bango pouvoir, bazoyoka soni mpona koloba. Mais le pays est dirigé jusqu'à présent par Kabila. Qu'est-ce que vous croyez, vous autres? Bino kasala moto adirigeaka pays. Kabila aza président de République. Tshilombo aza vice président et Tshilombo ne peut rien faire sans l'aval de Kabila. Sikoyo Tshilombo, baaccord secret asigna nini? Ti Tshilombo akokufa, ti akolongwa, Tshilombo akotikalaka koyebisa bino te baaccord secret eza nini. Na minute tozoloba, Est ezalaka na maboko ya Museveni na Kagame. Est ezala na maboko ya Museveni na Kagame. Donc makambo ya Est balobela bino. Somona Tshilombo bandi azwa pouvoir, azolobela makambo ya Est. Est-ce bino somona Tshilombo azocondamner Kabila? Est-ce bino somona Tshilombo azocondamner Kagame? Mais acondamner bango te, parce batanga baaccord ye moko asinya na miso na ye. Batangila ye baaccord oyo asinya na ndenge andimaki baparti wana ekende na yango. Mais Tshilombo alobi yango awa: faut pas vous battre pour des morceaux de terre. Mais bolandaka baparole Tshilombo azoloba. Bato bazoloba: ah, mais comment aza na baconseiller te, baconseiller? Mais non, il se réfère na baaccord secret na ye. Donc nyonso ozomona na Kini oyo, babomi boye, oyo basali boye, kuna moto akufaki, kuna moto apoisonnaki, soki olingi koluka moto aza la base na yango, eza kaka entre Tshilombo na Kabila, entre parenthèses les accords secrets, c'est tout. Bokenda bino mosika te. Barwandais, bakabila bazosakana bino, bamona bino ba vrai bazoba. Ndeko tata wana, nabosani su kombo na ye, kivusie wana bana koloba, nakoki mpe kozala na ye awa. Awa bapesaki ngai kombo na ye, Mobaki. Mobaki esali kivusien. Mobaki azoloba bango clair. Mais yo opesi, bazwi pouvoir, bapesi yo parce que oganyaki te. Sikoyo contrepartie oyo opesi bango eza nini? C'est ça le problème oyo Congolais akoki koréfléchir nango butu moi. FARDC eza na maboko ya Kabila na Kagame. Police ezali Kasongo, maboko ya Kagame na Kabila. Bayoki soni kaka sikoyo, balongoli Kasongo place wana, batindi epa mosusu mpo bayebi ke aza moto ya Kabila. Mais esali eloko moko te. Donc Tshilombo aza wana, akoki koloba na Kabila likambo moko te, sinon te lobi balongoli ye. Mais oyebi, ntango nazomona baraisonnement ya Baluba, ezopesaka mpenza mawa. Donc bino Baluba, ti lelo boyebi na bino te Kabila asimbisa ye pouvoir. Donc vous ignorez. Ah, mais Baluba baza ndenge. Pourquoi bolingi osala, bolingi osala neti aganyaki? Nani akovote ye? Congolais akovote Moluba te. Eza te tozokende bo tozonga gauche, non. Congolais akovote Moluba te. Pourquoi bozobanga Katumbi? Pourquoi bozobanga Katumbi? Parce que soki boke na élection na Katumbi, Katumbi akobattre Félix. Mais c'est clair, soki Tshilombo asali faux pas, akende élection na Katumbi, Tshilombo apoli. Yango nazomona Baluba nyonso bazobanga ye. CENI azolinga candidature na ye azwa yango te. Cour constitutionnelle bazolinga kozwa candidature na ye te. Mpo na nini bazobangabanga? Bino moko olobaki ye aza étranger. Mobutu azaka ekolo nini? Mobutu azaka ekolo nini? Kabila oyo awuti kopesa bino pouvoir azaka ekolo nini? Tshilombo ye moko alobaki mama na ye c'est une Angolaise, c'est pas un problème. Katumbi, c'est un homme de terrain. Bozobengi mpona nini? Azali mopaya, bakovote ye te, botika ye. O ye bolobi aza étranger. Lokola aza étranger, toza na, naza na video moko na oluka. Tshilombo azo reconnaître Katumbi te en tant qu'étranger. Alobi: mais ce monsieur a été auparavant gouverneur na Katanga. Mais moto oyo azalaki gouverneur, soki bino boboyi ye aparticiper aux urnes, ame bobimi siko bazoba, bobimi siko bavrai bazoba, parce que le monsieur a été gouverneur na Katanga pendant, je crois, 4 ans ou 5 ans. Mais lelo so bolobi ke ye azala na course na présidentielle te, donc seke boza bazoba. Katumbi a l'expérience professionnelle, il a travaillé avant Tshilombo. Katumbi a travaillé avant Tshilombo. Tshilombo n'a jamais travaillé chez nous. Mais Katumbi a travaillé déjà en tant que gouverneur, donc cadre. Tshilombo, premier mosala na ye, bapesi ye président de la République. Mais akoka ndenge nini? Akoka te. Tozala mpenza bato, bandeko nanga, akoka na ye te. Nayebisaka bino yango depuis 2018, akosala rien, parce que nayebi mpasi ya mosala ndenge ezali. Moi, je travaille en RDC, j'ai un CV en béton. Tshilombo aza nango te. CV oyo yanga, Tshilombo aza nango te. Na basi bomoni image, bato nde bakomola na Kisasa, alali na mbeto na machette. C'est quoi ça comme pays? Moto alali na mbeto na ye ko, mais na machette, c'est quoi? Po azozela nini? Azozela nini? Donc so amonika motu ya motu moko kaka na liboso ya ndako na ye, kaka boba akati yango, akokata mpe ya famille na ye sanki ayeba. Tala mboka niveau ekomi, tala mboka niveau ekomi. Bakomi koenlever bato, bakomi koboma bato. Ezali côté ya FCC, bazolakisa bino ke tala motu oyo azwa pouvoir oyo bino okumisaka. Congolais ayebi rien. Mais pourquoi les Baluba ne comprennent rien? Mais ça maka mingi, Baluba soki comprendre te. Baje nyonso bozomona kuna o esali boye, o bakina koboma motu moko boye, o bakina kosala boye, bazotia na motu ya Tshilombo. Mais eza Tshilombo te, eza bato wana. C'est vrai, Tshilombo mpe akozala na kati parce qu'il comprend rien. Mais boluka yango na camp ya Kabila. Mais comment okozala na baidée ke tato awuti kokufa, azalaki na Katumbi, banda koyokana te, yango wana Katumbi ali baboma ye? Ah, vous ne voyez pas que c'est vraiment enfantin? Yo moko moluba, ntango ozoraisonner, ozomona te vraiment c'est enfantin. Na Cour constitutionnelle, bana baza kuna. Naza na video mona kosala na baye lobi, mpo là je suis fatigué. Nakolakisa bino à travers un journaliste camerounais aza koloba makambo nga nalobaka, aza koloba makambo nga nalobaka. C'est pour ça azoloba na Bemba. Oh, mais comment bagénéraux oyo baza likolo ya FARDC sont tous des étrangers, rwandais, ougandais, tanzaniens? Sikoyo yo bapesi ministère ya Défense, mposala yango nini? Parce que bato basimbaka guerre, bato basimbaka guerre baza Barwandais, Baburundais, Batanzaniens, ils sont plus de 500. Sikoyo yo Bemba, sikoyo mposala likambo nini? Nayebisaki Bemba akebaka, sinon tokosimba touche moko na banzi kozwa temps ya kotelema te, parce que yo ye kosala epai ya bato baza na baalliance, yo yeba alliance yango te. Alors ntango okolonga odéborde, ekoyindela yo, ndeko, ekoyindela yo. Pourvu que nga nasala, nalobi, nakebisi yo. Ntango ozolinga te, etali yo. Bandeko, na répéter, makambo nyonso bozomona Kisasa ya mabe, bozotinda ngai eloko moko awawa. Balobi côté mosusu échange ya monnaie ezosalama na combien? Eza natalela binongo yango te. Ah là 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 là, échange ya mbongo ezosalama soki na 25 000, soki 26 000 dollars. Donc soki oza na mbongo ya RDC na maboko ko, yo moko mpe akofanda, okoregretter, hein? Yo moko mpe akofanda ko, osimba moto, oregretter. Toyokana no. Je ne reculerai pas devant les menaces et les intimidations en tout genre. Je m'attaquerai sans hésitation, sans remords, à tout Congolais, peu importe ce qu'on en dira, violation des droits de l'homme, privation de liberté, je n'en démordrai pas. Est ce que, bandeko nanga, bino tolanda nga, est ce que un président akoki kotenir langage ya boye? Un président, est ce que akotenir langage ya boye? Awa na Poto, président alobi boye, mbala moko aza interpellé, bakotika ye te. Parce que, mais un président, c'est qui? Un président, c'est un simple gérant ya mboka. Président aza mokonzi ya mboka te, il est là pour gérer provisoirement la République. Yango na babengaka ye président ya République. Okoloba n'importe quoi te. Zela, tala mwana moko kutu awa namonaki soki ya koka, aza koka, mais aza koregretter na makambo oyo ebimi na monoko ya Chilombo, hein? Mais aza koka, ntango natia yango boye, akimi quelque part, hein? Aza koka, apesi nga mawa. Donc nga vraiment, biloko naza nango, nakoki kosala même 3 4 vidéo, hein? Voilà, namoni yango te, c'est pas grave, mais boyoka nanu kaka mwa awa, seconde ya pamba, seconde ya pamba, toyoka seconde. Donc, ça ne sert à rien de vous battre pour des morceaux de terre alors que c'est l'East African Communauté Voilà. qui devient Alors, bandeko na ngai, notre pays. Bandeko na nga, boyoki ye azotala baaccord na ye, na baaccord na ye, morceau de terre ekenda. Yango nazoyebisa bino ke faut pas vous battre pour des morceaux de terre. Ah, Nzambe na ngai ye, eza mawa, Bandeko, ah, Nzambe na ngai ye, naza biloko ebele awa, me nakotia yango mpenza lelo te. Toyoka na biso ata mwana mwasi oyo. Et puis votre monsieur là, Bokoto. Bokoto, je ne sais pas. Moi, écoutez, monsieur le président de la République, Fatshi Béton, Naza patriote congolaise, j'aime le Congo autant que toi. Toi, au moins, tu as eu à habiter ailleurs en Belgique. Nga bana nabotama kaka na Congo nde navanda. So nabimi Congo, nakendaka na zongi. Je n'habite pas ailleurs. Seulement ici. Ton communicateur qui t'informe, parce que ye moko nde alekaka, ayaka, alobi: monsieur président, nalingi nayebisa yo. Apparemment, c'est lui l'informateur, Bokoto, que vous appelez mokonzi ya banzoi. Alobi mwa mbata moke tobeti, mwa mbata moke tobeti, boleli. Mais il vient de confirmer, alobi bozela kaka, ezoya. Pendant que nous, on est en train de pleurer Chérubin Okende, merde, lui il dit que mbata moke tobeti. Et puis là, du coup, parce que Peter Chani a parlé avec le garde-corps, botindeli invitation. Et Bokoto, la famille présidentielle, parce que les Kasaïens, baza na pouvoir, vous n'avez rien fait. Nous autres, là, quand on parle, hein, vous nous arrêtez. Écoutez, la mort, elle est certaine. Quand on mourra, neti nga so bobomi nga, nayoka pasi te. Moi, je ne vais pas souffrir. C'est vous. Ce sont mes proches qui vont souffrir. Mais croyez-moi, tokokuta, nalobaka yango. Tokokutana ata na lifelo, ata na lola. On va se croiser. Ok? Monsieur le président de la République, Okende ne peut pas partir comme ça. Il fut un père de famille, il fut un mari. S'il vous plaît, vous avez des cœurs, vous avez des femmes et des enfants. Vous comprenez ce que ça fait? Votre communicateur qui dit mwa mbata moke tobeti, boleli, bozela kaka, ezoya. Tu veux nous faire croire quoi? Vous allez tuer tout le monde, mais c'est bien. Tuer tout le monde. Il n'y a pas de problème. Comme ça, vous allez diriger Bakampuku ndenge bengaka. Écoutez-moi très bien. Écoutez-moi. Naza mwasi, je suis une maman. Ok? Je suis une mère. J'ai donné la vie, moi, trois fois. La maternité. Au moins, nabimisi. Mais j'élève plus de 15 personnes. Sans parler des orphelinats qu'on soutient. Monsieur le président de la République, avec beaucoup de respect que je vous dois, justice esalama mpona Chérubin Okende. Tosengi justice ya Kongo te oyo yo moko ozoboya. Botika justice esalama libanda et ne venez pas étouffer les pistes. Laissez Moïse Katumbi tranquille. Cet homme souffre dans son cœur. Chérubin, c'était son ami, c'était son frère, c'était un papa, un modèle. À plusieurs reprises, il m'a dit: fortifie-toi, Linda, tu es une combattante, tu combats la bonne cause. Et vous pensez qu'aujourd'hui, vous allez nous faire taire en envoyant l'invitation à Peter Chani? Il a fait quoi? Parce qu'il a parlé avec son garde-corps. Et votre Bokoto, qui connaît plein de choses, alobi bobeti biso mbata. Il a dit, il vous a accusé. Bokoto t'a accusé, mais c'est le président. Alobi bobeti mbata, etikali kake. Et vous avez fait quoi pour lui? Alors, bandeko, maloba na ngai, nakosaka te. Boyoki mama ndenge alobi, boyoki mama ndenge alobi. Ah, alors balobi, bandeko na nga. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Tshilombo oyo abimisi na monoko na ye, a priori akoka kobimisa yango te. Sikoyo balobi communicateur na ye, communicateur na ye alobi tobeti ka mwa mbata ya moke ya moke kaka boleli. A priori fo bakanga ye, me bakokanga ye te. Quand on est kasaïen, okoloba oyo olingi, plus précisément moluba ya Mbujimayi. Toyoka lisusu. Je ne reculerai pas devant les menaces et les intimidations en tout genre. Je m'attaquerai sans hésitation, sans remords, à tout Congolais, peu importe ce qu'on en dira, violation des droits de l'homme, privation de liberté, je n'en démordrai pas. Alors, Tshilombo vient de nous confirmer que c'est un véritable dictateur. Yoka langage, hein? Ata obani musala ki président lelo, mais vous ne pouvez pas tenir un langage comme ça. Oyo eza langage moko bon, nabonanga koloba. Voilà. Nabonanga koloba. Naza na makambo ebele, hein? Naza na makambo ebele. Base ya makambo ebele oyo ezofavorize kuluna na mboka na biso, les magistrats. Moto akati motu, moto abomi bato, bato baza dans une opération babomi bato te. Lorsque nous allons suivre ça, magistrat koloba mpona bamanque ya bapreuve. D'ailleurs, ye moko moto azocoopere na famille ya kuluna. Il y a des magistrats comme ça, akocoopere na famille ya kuluna. Famille ya kuluna bapesi ye mbongo, famille ya assassin bapesi ye mbongo, aleye apesi yango forme juridique, azodicte na avocat koma forme boye mpo ngai na korépondre boye. Un magistrat coopérant, honte à toi, cher magistrat, un coopérant, un assassin, un judas, un cahier moderne. Baza ebele na baparquet na biso awa, des coopérants, des aventuriers, des magistrats. Baza ebele, toyebi bango. Poignée ya bamagistrat moke bao bazosala mosala, bazali ya compter na maboko boye. Mais la majorité sont des coopérants. Et ils sont là en train d'encourager ces gens. Kobanga te, babwako kaka kotoyo. Soki oza na dossier na police, basengi dossier réquisition en urgence. Longole na maboko ya police, bobwaka ya niveau ya parquet. L'avocat aza na kati ya makambo wana. Okoya kotala, ce sont les mêmes avocats oyo baakompagnaka bango. C'est vrai que moto nyonso oyo azali accusé, bandeko, azali na droit kojuger. Soki bolandi, baluba baza na droit koemployer n'importe quel terme, mais oyo awuti koloba sikoyo sango, soki sango, mais eza moluba te, mais eza moluba afingi bamagistrat des aventuriers. Mais baparole ya boye soki ezobima na monoko oyo ya biso, ah, mais eza malamu te. Mais ye aza moluba, alobi les magistrats sont des aventuriers. Or 98% des magistrats à Kinshasa sont des baluba, sont des baluba. Kende na cour constitutionnelle, Badi Banga aza nani? Aza moluba. Ministre ya justice aza nani? Mais aza moluba. Kende na ministre intérieur, aza nani? Aza moluba. Kende ministre ya finance, aza nani? Aza moluba. Mais bokende élection ndenge nini? Bokende élection ndenge nini? Na cour constitutionnelle baza 9, tous les baluba. Yo oloba sikoyo likambo nini? Oloba nini? Ozoya koloba na biso awa osala bamagistrat, mais c'est vous qui encouragez le mal. Lelo oyo moluba soki alobi na ye likambo mabe, afingi, baloba na eloko moko te. Mais ekolo mosusu soki alobi kaka ba babandi kotinda bakende kokanga ye, bakende kosala boye. Ye moko mpe président na bango alobi ke akozonga nsima te na mutu oyo akointimide. Vous voyez, quand on est incompétent, on utilise maintenant la brutalité. Kasavubu était compétent, Kasavubu était compétent, pas na brutalité ezalaki te. Mobutu ntango abandi pouvoir na ye, incompétent, brutalité, koboma bato. Joseph Kabila ntango aye, incompétent, brutalité, koboma bato. Donc quand on est incompétent, on commence à brutaliser les gens. Naza na biloko mosusu awa ke tolanda na biloko. L'armée congolaise n'est peut-être pas en mesure de faire face seule. Qu'est-ce que que les Congolais doivent faire de plus que ce qu'ils font déjà. Les Congolais doivent se débarrasser voilà, oyo nakotia yango après nakosala video mosusu toyoka oyo. Donc, que personne ne nous pardonnera de ne pas avoir posé. Vous aviez promis de dire, une fois arrivé au pouvoir, quel est le salaire du président. Alors je vous la pose, si vous êtes en mesure de nous répondre, oui. Vous voulez que je vous parle très sincèrement avec mon cœur? Oui, monsieur le président, je ne connais pas mon salaire. Je vous le dis très sincèrement, je suis incapable de vous dire combien je touche. Mawa, mawa, eza mawa. Président de la République azoloba, bolingi nayebisa bino, je connais pas mon salaire. Alobi yango clairement, nayebi salaire na nga te. Mais vous travaillez pourquoi? Ozo travailler mpona nini? Abi nayebi salaire na nga te. Atoka donc so oza moluba, fo yoka soni na balangage ya Tshilombo. Macron awa, mwana classe ya moke moto azotuna ye, il a répondu. Journaliste te, mwana classe ya moke moto azotuna ye salaire na ye, alobi yango, alobi ya brut, alobi na ya net. Mais yo journaliste moto azopose yo yango. Ah, en tout cas eza mawa, ndeko, ndeko. Toka nano. Ndenge babomi ye, nga na kolalela bino, na kobelela bino bakoko, na kosomba masanga, na kosalela bino cérémonie, bamata bokita, na kosalela bino cérémonie. Nalobi Moïse Katumbi, pardon, soki nabengi yo Moïse Katumbi, eza nkombo na yo, oza leader na Congo, kobangaka te. Bolanda exemple ya Martin Fayulu. Martin Fayulu, otie totie, otie totie. Nga nazali mwasi, bino bozali mibali, bino bobengaka nga mama, me nabangaka eloko te. Nayebisaka bino, ata na nzela nazotambola, bino bakasaye, bokeba, mboka ekozika moto, mboka ekozika moto. Mpo na nga, mboka ekozika moto. Moto ya liboso epelaki, eza moke. Oyo akokanisela nga mabe ndenge natambolaka, mboka ekozika moto na bana na bino, na bino moko. Monini oyo ya ndeko Sylvain, liwa oyo ya ndeko Sylvain, soki ezala biso bato ya Kasongolunda, lelo moluba michopo elingaki kobima bino nyonso na kati. Biso tobangaka te, biso tobangaka te. Fayulu ye wana, tia ndenge aningisaka boye motu, otie totie, biso tobangaka te. Biso Lunda Nord, bomekaka, bokendaka lisusu kuna Lunda Nord, bokendaka. Basilisa bango. Lunda Nord bokendaka, bokanisa Lunda Nord banani basalaka biloko wana na bachef coutumier na bino oyo bayaka kokosa bino, bachef coutumier ya basi na lipa. Un chef coutumier kiam azalaka na mboka, azalaka ana Kisasa te. Posa na bino tokokokisa yango, bino posa na bino tokokokisa yango. Yoka saye, nazoyebisa yo, soki omoni ngai nabungi na mboka oyo, kozonga na mboka oyo, yoka saye, nayebi te. Banda Tshilombo azwa pouvoir, bato bakoma koloba, koloba, koloba. Totia ya suka na kosala mosusu lobi, so na kozwa temps, so na kozwa temps na kosala mosusu lobi avant nasala ya Nzambe. Tokana papa. Monsieur le Président de la République démocratique du Congo, Félix Tshilombo, je vais vous révéler trois causes parmi tant d'autres de votre échec. 1. L'ingratitude, comme l'a chanté Tshala Muana, d'heureuse mémoire. Vous n'avez pas la reconnaissance à l'endroit des bienfaiteurs qui vous ont aidé à réaliser votre rêve, qui vous ont aidé à diriger avec une majorité préfabriquée. Une majorité parlementaire préfabriquée. 2. Les castings dans vos nominations. Un reflet au clanisme. Un reflet au tribalisme. Le casting dans vos nominations vous empêche à mettre la bonne personne à la bonne place. 3. Votre éloquence. Votre éloquence, monsieur le Président. Vous confondez la théorie avec la pratique. Votre éloquence, vous vendez du vent aux Congolais. Votre éloquence, vous ne concrétisez pas la théorie avec la pratique. Et pourtant, votre parole devrait être concrétisée par les actes. Monsieur le Président, voilà parmi tant d'autres causes de votre échec. Moi, je vous interpelle à travers, ou sinon par le biais de ces trois causes. Votre ingratitude, votre casting aux nominations et votre éloquence. Monsieur le Président Félix Tshilombo, mon conseil, je vous en prie, à un sursaut, à un bon sens. Je vous en prie, à un sursaut d'une remise en question. Je vous en prie, je vous en prie, à un sursaut d'un bon sens. Je vous en prie, à un sursaut d'une remise en question. Car si tel n'est pas le cas, Monsieur le Président Félix Tshilombo, vous êtes le pire des présidents. Vous êtes le pire des présidents, lesquels vous avez combattu, semble-t-il. Monsieur le Président Félix Tshilombo, si tel n'est pas le cas, vous êtes le pire des présidents de la RD Congo, lesquels vous avez combattu, semble-t-il. Alors bandeko, nasuki. Nzambe apambola bino, bino tomesani kolanda nga. Nabai na bino clairement ke nyonso ezoleka na mboka na biso ezali les accords secrets. Bolukaka na bino makambo mosusu te. Batika opposition tranquille, batika opposition tranquille. Nyonso ezoleka eza Tshilombo na Kabila, Tshilombo na Kabila, suite ya baaccord secret na bango. Donc eloko mosusu bakoloba na bino ya sika, o boye, o Katumbi, o nani, Fayulu.